bandeko nanga bonjour hein bandeko nanga TikTok neka juste nebisa bino bopesa nga conseil na likambe komeli ngai nde naza bina za femme mariée mais nazolo balanga vérité na femme mariée mais na sala nanga kindumba mobali nanga ute voyage ayaki alobi ndenge azana akende kose repose na hotel moboyi mpona ndako eza mwa mosika akomi mpe na kuna na kati hotel ayebisi bata guiche ndenge eza nabuluki nanga ntumba momwa asepelisa ngai bandeko nanga likambo ya kokamwa mobali nanga ataka ndumba ngo benzoka nde ndumba ngo eza ngai nde naza mpe bandeko nanga babengani nga kuna libala ata na biloko nanga kuya ngo nde naza mpe nazokende siko mobali nanga akende alukani mpe na hotel yango kasi mpo akutana na ngai libala nange ekufi siko nalimbisa ye toyalimbisa ngai bopesa nga na conseil tonakaka biloko nanga nakie na ngai bopesa bandeko nanga bonjour hein bandeko nanga TikTok neka juste nayebisa bino bopesa nga conseil na likambo ekomeli ngai nde naza bina za femme mariée mais nazoloba nanga vérité na femme mariée mais nasala nanga kindumba mobali nanga ute voyage ayaki alobi ndenge azana akende kose repose na hotel moboyi mpona ndako eza mwa mosika akomi mpe na kuna na kati hotel ayebisi bata guiche ndenge eza nabuluki nanga ntumba momwa asepelisa ngai bandeko nanga likambo ya kokamwa mobali nanga ataka ndumba ngo benzoka nde ndumba ngo eza ngai nde naza mpe bandeko nanga babengani nga kuna libala ata na biloko nanga kuya ngo nde naza mpe nazokende siko mobali nanga akende alukani mpe na hotel yango kasi mpo akutana na ngai libala nange ekufi siko nalimbisa ye toyalimbisa ngai bopesa nga na conseil tonakaka biloko nanga nakie na ngai bopesa bandeko nanga bonjour hein bandeko nanga TikTok neka juste nayebisa bino bopesa nga conseil na likambo ekomeli ngai nde naza bina za femme mariée mais nazoloba nanga vérité na femme mariée mais nasala nanga kindumba mobali nanga ute voyage ayaki alobi ndenge azana akende kose repose na hotel moboyi mpona ndako eza mwa mosika akomi mpe na kuna na kati hotel ayebisi bata guiche ndenge eza nabuluki nanga ntumba momwa asepelisa ngai bandeko nanga likambo ya kokamwa mobali nanga ataka ndumba ngo benzoka nde ndumba ngo eza ngai nde naza mpe bandeko nanga babengani nga kuna libala ata na biloko nanga kuya ngo nde naza mpe nazokende siko mobali nanga akende alukani mpe na hotel yango kasi mpo akutana na ngai libala nange ekufi siko nalimbisa ye toyalimbisa ngai bopesa nga na conseil tonakaka biloko nanga nakie na ngai bopesa bandeko nanga bonjour hein bandeko nanga TikTok neka juste nayebisa bino bopesa nga conseil na likambo ekomeli ngai nde naza bina za femme mariée mais nazoloba nanga vérité na femme mariée mais nasala nanga kindumba mobali nanga ute voyage ayaki alobi ndenge azana akende kose repose na hotel moboyi mpona ndako eza mwa mosika akomi mpe na kuna na kati hotel ayebisi bata guiche ndenge eza nabuluki nanga ntumba momwa asepelisa ngai bandeko nanga likambo ya kokamwa mobali nanga ataka ndumba ngo benzoka nde ndumba ngo eza ngai nde naza mpe bandeko nanga babengani nga kuna libala ata na biloko nanga kuya ngo nde naza mpe nazokende siko mobali nanga akende alukani mpe na hotel yango kasi mpo akutana na ngai libala nange ekufi siko nalimbisa ye toyalimbisa ngai bopesa nga na conseil tonakaka biloko nanga nakie na ngai bopesa